bande ko balandi na programme na biso ya lelo tolobi ete tokende na ndako ya Nzambe na yango tolanda bande ko na biso ya paroisse ya Saint Denis. Yeah, I'm on the beat.
Et ça, on va faire la prise de conscience. La prise de conscience. On a mis pas bien dit sur la vie.
na biso mbote na kombo misato na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo sans merci toti ke bien c'est béni oyé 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 dilomé ya papa Simon Kimbangu Kyangani papa Simon Kimbangu Kyangani oyé na matei oyo toti koyoka awa ba tata pe ba momo ba kimbangis papa longi auti kote ya biso awa alobeli biso na tina ya prise de conscience tango nini bakosengaka na bato po ete bakoka kozala na prise de conscience tango nini bakozongisaka bato na prise de conscience soki conscience na biso ebandi kobunga nde bakorapelaka biso po ete tokoka kozonga na nzela batata pe ba mama soki moto azali koteya moto azali koloba liboso ntango ozali kotala ye ozali kolanda ye salaka effort nyonso oyo elongobani te kotisa na litoyi oyo obimisi me oyo ekomatisa kondima na yo po toye kati na ndako ya nzambe oyo ezali na benefice mpona kondima na yo yango wana retenir po ete ekoka kosalisa yo na mokolo ya suka ozwa lifuti kitoko bateyi biso ete tokoka kozonga na nzela papa alakisi biso makambo ebele oyo tozali kosala elongobani te na lingomba ya tata molio mosantu mokolo mosusu nazalaki sekretere na paroisse moko tovandi na pasteur responsable na biro pasteur responsable na kinshasa azoyebisa ngai boye alobi papa sekretere na kamwe nazalaki na kati ya bus nauti centre d'accueil bandimi moko bakoti na kati ya bus bamonaki nga te bazoyemba banzembo ya baartiste oyo ya libanda koleka na kamwe bamonela yango wapi bayebeli yango wapi bandimi ya kimbangiste bana ya paroisse na ye oyo ye ayebi me bazali koyemba banzembo ya mokili oyo banzembo dite ya mokili oyo tobengaka mokili bazali koyemba mpo na ye papa pasera mone baleki meme bato ya libanda na koyemba nzembo wana makambo bauti koteya bisongo wana tozali na mokili me tozali bamokili te c'est ce que baningai batraduire biso mpo bayebisa biso na mokolo mwa lero tobongisa bisaleli na biso tocreye différence na baye oyo tozali komona na libanda mpo biso babengi biso bana ya bolingo mibeko mpe misala na kati wana ezwami makambo ebele tobongola bisaleli na biso tolongwana na badistraction tolongwana koswana tolongwana kobunda tolongwana makambo ya pambapamba totya objectif na biso liboso ya kolanda papa Simon Kimbangu Kyangani na solo na esprit na banzoto na biso mobimba totalela kaka ye je reçois un courrier personnel directement pai na ngai en ma personne bakomi na kombo ya pasteur national délégué euti pai ya papa Simon Kimbangu Kyangani mokonzi ya bule mfumwalongo mokanda wana lero ekomi nazwi yango ntango nazwi mokanda wana natali na bengi mpo moto ntango akoma mokanda moto oyo apesi bakoma akokopesa likanisi mosusu moto wana na makanisi na ye mpe ayokeli ndenge mosusu akomi mpe lolenge mosusu na bengi ndenge nazoloba na bino nga ndeko na bino nazwaka ntango ya kosolola na papa clairement nabombamaka eloko te mpo nayebi kaza nzambe andeoraki nzambe azali tata na ndeoraki tata azali yaya na biso nabengi nabandi kosolola mokanda oyo ezali ndenge nini
Oyo komedi ngai pasteur national délégué kopi na mutu te. Na gardé mukana na pendant 10 jours na yoki lisolo pa mutu te. Pour dire que il y a qui pa mutu mon côté na bino boss. Même pasteur responsable ngam na informa ki. Lè na bengisi na bureau national na lakisi mukanda wana. Et longo na ba conseiller pe bureau ya nation. Oyo papa lobi na ngai na munoko na ye. Na zana kosa na yo oya. Soko ye na kolakisa yo toto kolakisa bino place mususu kokotonga ndako moderne ya France. Mais posa na biso ezali ete ndako oyo to pesa ki na bande kwa Saint-Denis likambo wana bino France mobimba kokota yango bosilisa yango mbango. Soki bosilisi wana mbango bokoti dortoir oyo bandeko ya sente bozosala bosilisa yango mbango ntango bosilisa nde nalakisi bino place mosusu po botonga lisusu ndako mosusu mpo bapaya bazali koya ebele batata bamama tobengaka papa mpona masolo na biso personnel tobengaka ye mpona tobeta ke chef na nga moko azotungisanga kuna papa sala tu po chef wana alokwa mais boyebaka ke papa soka bengi yo mpona biso azoloba na yo likambo bozosola boye etokisa alobi pampampa esili alobaki na nga nayebisi chef a paroisse na bino ya Saint-Denis ete tokovanda la semaine prochaine toza kovanda avec tous les chefs de paroisse pour totala les mécanismes que nous allons mettre en place po ete tosilisa ndako wana nkombo ya Saint-Denis ekolongwa te mais asengi na biso totia maboko po tosilisa yango na lombango mais nkombo ya Saint-Denis ekolongwa te eyebani ke bato babandi ndako wana bakomisi yango ntina nivo wana ezali biso na Saint-Denis.
biso à travers maman conseillère direct naïe toye biso kota likambo na biso tala biso tala kufa tala malade tala pasi bat musu bazali awa. Ce n'est pas non seulement que bazali mikanate, mais ils ont pas aussi bazali mikanate, bazali misalate. Non pas seulement parce que c'est un mariage, mais un mariage, mais ma beauté est zati. Bamisu, biso biloko wana maman, yebisa tata na yo, yebisa leki na yo, yebisa mokonzi aboule, tamo bosolo laka. O bino bosolo laka na telephone te, bosolo laka pe, na mabonge li na bino. Le bosolo laka, yebisa, boko talika mona biso. Bosa li sa biso, tolo mwa boko kanana batu ya libanda. Kimbangi soye. Oye. Koko koko kana na bangote, mais à quoi sert ça sert? Biso lero do yali awa bango bazo mela, bazo sakana. Biso to ye poto kumisa, to tonga Yerusalemi, poto tonga na kimia. Poto ye biete, oya zali na mwana ye, akobanga ka nkoite, kwa ye bike mbwa koganga. Biso to ye bike to zali na nzambe na biso. Tu y es que Bozali. Pourquoi? AVC ou toi? Maman, biso, tu y es que tu as un zamé la biso. Le cancer est où tu as? Tu y es que tu as un zamé la biso. Tu as un mot à tenir. Tu y es que tu as un zamé la biso. Comment les gens prennent sans leur papier? Tu y es que ceux qui sont aux autres dans la binoté. Bolobake pana bozomona na bino me na biblia o bino boyela ki biso bolobiete o ya kosenga ka ye wana ba kopesa ka to yebi ke boyebi me biso foto senga o bopesa biso foto rapele bino po boyeba kosa na biso o mona penza ke tozali koluka tozana bosenga bokota likambo na biso po ete tozwa ba solution na mabala na biso na mabuta na biso na misala na biso na ba activité na biso quotidien pe na ba projet na biso poto tonga Yerusalemi bien poto za la lèse po leto za liko ya to za li pe na lolendo toke ipa ya olimbisa ngai mwa mke toke ipa ya moko kati na bango ba conseiller elongo na délégation tokomi conseiller wana zo beti na biso masolo ya kitoko mais ezokota bien te po ezowumela alobi na biso tobandi masolo mbala moko alakisinga alobi telke yo na mboka na bino na ntima ti sousol nyonso eza kobeta eza na bamatiere premier mai tozomona yango te papa sol na biso ntima ti nyonso eza nyonso etonda na bamatiere premier mama yengo ye wana temo mais tozomona yango te bokota likambo na biso bopesa biso tosepela po ete monguna kufa soni balobaki bana oyo neige bazokende verglas modele bazokende mbula bazokende moi bazokende nzoka ya bitomba ezalaki toyebi ke ezali me soki mpe pasi eleki baye oyo bakokoka motema te bakobunga yango ine bakokobunga biso tozoloba po na mokanda na bino bolobi na Ezekiel 33 biso tozali kobeta ntangwa tokosenga mpe pai na bino po ete bobongisela biso na mwa ntango moke po ete bayoyo bazali bafaible babunga te na kopa tata mwana mbeli mosanto amen. Bapesi biso nzembo balobi bo bandimi bopesa na maboko topesa nani maboko topesa papa maboko po asala nini mokili ekoningana to ekoningana te bouleversement ezali koya tokomona yango kaka tozali kokende etikali na yango mosika te c'est vrai tozomona ete pasi eleki kati na mokili ya solo tata nyonso apesaka condition na bana na ye na ndako humainement parlant parent nyonso apesaka mobeko to ba instruction na ndako na ye nalingaka boye te
et loko yo fwe sala na place na yango boye. Wana humainement parlant, bongo nzambe oya sali biso son image et à sa ressemblance. Nzambe su condition pesi biso oyo to yebi. Biloko misato kaka. Bible mobimba de Genèse til Apocalypse. Ba résumé en mots en trois mots. Bolingo, mibeko, pe misala.